Kimbangizme oye. Nkamba oye. Papa Simon Kimbangu Kyangani oye. Papa Simon Kimbangu Kyangani oye. Papa Simon Kimbangu Kyangani oye. Kaka, kaka ndenge bolobi wana. Donc maloba na ye ezali nganga. Moto akobuka mibeko na ye etali ye. Voilà, nasepeli makasi ndenge boyambinga na esengo ngai mwana na bino. Ngai naye koyebisa bino kaka to conserver makamboyo tosito bandi. Misala ya mboka na biso ezali ebele nano. C'est vrai na bambula mitano na utolekisa na bokonzi na kokaki kokokisa makambo nyonso wana te. O mboka na biso ekweyaki penza na se makasi ndenge boyebi naza kwa prendre bino eloko asikate. Kasi, o ezalaki ya motuya, ezalaki ya kobanda, kotia mboka na nzela ya malamu. Na bandi bilembo ebandi komonana. Ezala pona eglise na biso ya Kimbangiste, tukom ezala pona mboka mobimba. Yango nazali kosenga bana mboka, botala ngai confiance, bo renouvele ngai mandat, na koka ko continue na misala oyo na bandi ya kolendisa mboka. Toza na mboka kitoko, mboka monene, me bato nyonso bakamwaka yango, ke comment se fait-il mboko oyo, eza na bwanya, me bango moko bakongole baza na pasi. Ndeli kambonga na telemeli yango wana. Na lingi bana Kongo babanda kolia na motoki na bango kosepela na mboka na bango. Baki makalisusu Kongo te bakendaka na bamboka bapaya alors que kuna bomengo ezali te. Bapaya kutu nde balongwaka bisika na bango bayaka koluka bomengo awa na Kongo po bayebi kezali. Biso nde bana Kongo na ebite bakanga biso misu to nini tozo preferer kokimaka mboka na biso tokendaka bamboka bapaye. Ngai nazwi mokano wana ya kobongola situation oyo ya bana Kongo tolongwa na pasi tozala fier ya kozala na mboka kitoko mboka lokumu. Makambo ebele ya kitoko ezali kozela biso liboso tozokende. Me esengi nde toza la vigilant, toza na bomoko. Po banguna ya Kongo balalite. Banguna bazakaka. Kosala maemaso kwete Kongo etele mate. Bana Kongo batika la kaka na boumu. Yango bomoninga na eko kangama na papa. Po na ebike papa. Pona yebi ke papa azana sekele wana batikela yepe na ba papa. Yango bomoninga na ye kozwa mayele awa. Na ye kozwa mapamboli. Kikoyo lokola nzele za polele bino bandeko na ngai ndenga na teli bino motema bopesa nga makasi oyo papa asengi. Mokolo ya le 20 décembre moto apikala na ndako te bo
omoni lelongu lebeti ne biso to bangi yango te ezala pe bongo mokolo ya le 20 décembre pona lobi na bino banguna ya Congo batelemi bazali kosaktive makasi po babebisa likambo oyo bakongole baningi basala le 20 décembre esengeli totelemela bango bango bamesana kobanga peuple bakosaka biso neti sikoyo bazakokosa biso baza pe na bakandidat na bango kati na biso ba 26 kandidat bakandidat na bango mpe bakoya na maloba kitoko bakoya kokosakosa bino me soki kaka bopesi bango confiance bazwika bakamati mboka bake kotekela banguna bokeba bokeba bosala keba na eloko wana mboka na biso bazali koanvie yango makasi mpo bazwa yango esengeli bakabola bana Congo tozala na bomoko te tozala divize tobomanaka toswanaka bango baoya kolokota sikoyo biloko oyo baza koluka na mboka na biso kasi esengeli totikela bango lisusu ngonga wana te totikela bango lisusu nzela wana te bosunga ngai ngai mpe nayeba ndenge nini ya kosepelisa bino voilà nde mwa maloba mike nazalaki na yango na tondi bino subotondi nalaki bino ete soki maponomi eleki nakozonga lisusu awa mpona pesa merci na papa mpona benediction apesi ngai nzela akongoleli ngai mpe napesa bino mpe merci mpona bavoi oyo bokopesa ngai nkolo apambola bino kimbangisme oye nkamba oye papa Simon Kimbangu Kyangani oye papa Simon Kimbangu Kyangani oye papa Simon Kimbangu Kyangani oye Nkolo apambola bino, merci beaucoup. Ah, oui, likambo oyo, babimisi nga mpwasa ndenge nini oyo. Ngakutu na bongami na nsima na ye abimisi nga mpwasa. Boyoki ye? Kodi ombo te? Boninga malamu tosala te tosala te tondimite tondimite tondi okomi mingi nzambe asalisa ye asalisa mpe biso tosepela nga kanisi bokozomba ngai bobimisi nga susu alobi dio nabondele na bino ndengeke na bino mpe koza na kati soki tokozi nokoloba tokowumbela awa tomesaye nzela tosilisi yo moko papa pase yamba maloba ya papa imbangisenge tolandi maloba ya tata na biso maloba ya mokonzi na biso maloba ya kandida na biso tokobombama yango te tolobi bien biso tozalaka deja bana ya chapitre 20 ya exode donc numero wana kobosa na yango te soko okomi wana exode chapitre 20 tika toyamba maloba oyo ya motuya oyo tata na biso mokonzi na biso apesi biso okombo ya tata mwana mpe tata molimo sante okombo ya tata ya mwana
Tata Moni Motamu. Tika peto bongisa maboko.